mwasi, yo oza mobali, bakotuna ye wewa udi muntu mulume, udi ukalwangisha muntu mukaji bishi? Leta udi ukukomba wewe. Eske wewe ndili kukwala kumpala kweba wewe? Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Nga naza mwasi, yo oza mobali, bakotuna ye wewa udi muntu mulume, udi ukalwangisha muntu mukaji bishi? Leta udi ukukomba wewe. Eske wewe ndili kukwala kumpala kweba wewe? Bokomona bokomona XOR aye lisusu bitumba ya senateur oyo azalaki ancien gouverneur ya Mbuji-Mayi Ngoyi Kasanji na mwasi na ye. Nsima na yango tokosala un peu mwa analyse na ndeko na biso ya mwasi femme femme na XOR mpona lelo moto bakosala analyse. Ok, tolanda. Nga naza mwasi, yo oza mobali, bakotuna ye wewa udi muntu mulume, udi ukalwangisha muntu mukaji bishi? Leta udi ukukomba wewe. Eske wewe ndili kukwala kumpala kweba wewe? Uto, wewe muli mulo kunga agresse, ni mwana baba kashi. Filme, filme et balancez ça. Balancez. Encore. Papa, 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 laisse Les papa, amis. Papa, pardon, papa. Est-ce que vous Papa, vous- pardon. Qui peut supporter ça? Papa, pardon. Qui peut Pardon. supporter ça? Pardon. Kassange, ozotuna qui peut supporter? C'est toi. Toi, tu vas supporter. Tu n'as pas encore supporté. Tu vas supporter plus que ça. Hein? Moyibi kaka yo. Oboyaki avion mwana Tshisekedi ekita. Oboma baluba na Kinshasa. Oye na, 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 na Mbujimayi, oye koya na Kinshasa, oyibi bandako ya bato. Pas seulement ya Mokia, oyiba mingi oyo nga nayebi. Hein? Hmm? Oyibi ba ndaku moki aloba aloba te okangisi ye yo olobi pouvoir ekosila te lelo bokomi na suka te bakomi koya kobotola yo na biloko na ndaku hein opesaki mwana moko na kindumba na epai ya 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 senateur hein senateur en vie autorité morale hein Na ba etudes nionso otanga wana, bozalaka nde na ba autorite morale bokenda kofukamela kuna? Bokanisaki bokonzi ekosila te? Esili! Bokomi na suka. Tika biloko ya bato ya mokia, bima, zwa mwasi na yo wana, kende ozolukela ye mpe ndako na cite. Babotoli biloko, mwasi azosenga yo nde okoti, nakende wapi na bana, okotia nga wapi? Mwasi na mibali wana bozoswana na ye. Sikoyo yo okomi komona mabe okomi kobeta olobi qui peut supporter ça nano makambo nayo ebimi libanda te baluba bakomi kolala nzala oyo obomisa oboma oyo bakima mbujima bakima lelo bakomi bazoba bato pamba. Ndeko na ndeko na biso femme mais namoni quelque part senateur abeti likofi hein. Violence na abeti abetaka mwasi wana Leta ngo azomona te obeti. Eza mbala liboso te bango babetaka bongo akoki meme te koboma ye ayebisi akoya kofunda nga wapi Yana mwasi alobi ke leta akotuna ye mpo na nini mwasi ayebi ke makambo ekomi na suka sikoyo bango mpe leta akobanda kotuna bango makambo mm. Ndeko na biso Ngoyi Kasanji soki moki asengi ba biloko na yo abotoli mais est ce que eza likambo ya oyo akobeta mwasi To mpo totali awa ndako etikali vide etikali polele alors soki oko remettre ndako ya bato remettre na malembe mama oyo aza ko revendiquer droit na ye kindoki bakisi toyebi deja ke no eza mosala na bino botiaka yango mpo bovanda na kati ya pouvoir kobala basi ebele nayebi ke no eza motindo na biso bokoki kobala 5 10 ndenge na bino voilà mais kobeta mwasi Mwasi pe alobi batie camera yo ozali senateur violence faite à la femme bo defendaka yango tous les jours mais devant la camera ozo beta soki Koffi Olomide abeti oh non Koffi abeti mais yo ozo beta boye bato to bazo tala sikoyo bakokenda no wapi Avion kuna mboka bosi bobebisi bopiya ba biloko nyonso pauvrete ekota sikoyo yo ti epai na bino ozongaka lisusu te okoma ovandaka na Kinshasa. Bopiye ti na basi ya bato. Basi ya bato po oza na mbongo yo okozwa moto akotuna yo aza te eza eza malamu te. Alors lelo tolingi kaka kolakisa bino Mwa video mwa moke oboyeba ke no attitude ya bato yango ndenge ezali. Attitude ya bato oyo ba vaincu d'hier lelo bakomi ndenge nini. Mais ezalaka te kobeta mwasi et puis moto oyo na kati ya ndako na bino education nini? Makambo bozosala na kati ya ndako ezobima na libanda ndenge nini? Mpo tozomona awa mwana no azali, mwasi no azali, yo ozali, oyo ndeko na biso mosusu oyo toyebi te soki azali nani. Bongo video yango botindeli ngai mpo na nini? Mpo ngai navandi natuni motu te, bobengi ngai oh no papa sala boye xor, zwa video oyo, solola nanu, lakisa ke no bakonzi balandaka mibeko te, moto aza senateur me tala ndenge azobeta mwasi na ye, tala ndenge bazoloba makambo ya kisi, tala ndenge bazoloba makambo ya kindeko. Ezalaka te. Conseil nini femme oyo okopesa na ndeko na biso Ngoyi Kasanji mpona keno makambo asali ya soni devant la camera ya kobetaka mwasi na ye, et puis bague ya alliance eza na liboko, eza ndenge nini? Conseil nini okopesa? Conseil nga nakopesa ye moto lokola Ngoyi Kasanji wana, eza conseil ya koloba ke bamikitisa liboso na Nzambe, bayebaki Nzambe aza koexiste, mpo bayebaki Nzambe te. Moma yango oyo ntango aza na bomoi ayeba Nzambe. Ozolanda mwasi wana obeta ye pourquoi? Babilakeli mabe nde ezosala nyonso wana. Oza na bamalediction ya bamakila ya bana baluba, oza malediction ya makila ya mwana na yo opesaka Kabila, oyo mwana no Kabila abomaka nde ezosala wana. Bongo bamosusu ntango basala kindumba wana, bazosala kindumba wana, bazemi bazolongola nde mpe bino bosalaka bana bato. Yebaki mabe osalaka moninga lelo ezongeli yo. Bokanga motema, bokomi na suka sikoyo. Ntango Kabila akende na CPI, bokende bino nyonso. Voilà, mpona lelo tozalaki na mwa moke ya kolakisa bino baimage, baimage ezotraine monde mobimba. Violence faite à la femme ezali kaka na bato ya se te, mais eza mpe na niveau nyonso. Tala moto oyo azalaki gouverneur ya Mbuji-Mayi, avandi au moins mandat mibale, lelo azali sénateur. Voilà exemple nini akoki kopesa? Mbongo esili ou avoir esili, ba moto aza kokamba bango ayambaka bango lisusu te. Alors ezaleli nini oye kozonga sikoyo mwasi na yo aboteli yo bana, nayebi te soki aza na bango combien, akozala bango 5 te. Bana basi osala bana basi, basi eza mboka mobimba te, po ye bazalaki ba petit milliardaire te ya ntango ya Kabila. Ye fo aza na basi. Makila baloba ekotourmente Ngoyi Kasanji boye ti ya kozanga kimia. Ndeko na biso mobali, place ozali Ngoyi Kasanji, na mbanza video oyo ekokomela yo, bongola motema. Oyo ezali premier soin. Obeta mwasi na kamera, ozofilme, ozofilme, ozobeta mwasi, ozofilme. Non, non, ezalaka te. Alors wana eza premier soin. Ya mibale, tokolemba te, video batindeli biso, tosali mwa analyse. Voilà, zala bien na moto aboteli yo bana, et puis devant la caméra, même baboteli yo lopango, même oza na baproblème ya bokonzi oyo yo moto olukaki yango. Tomonaki na Mbuji-Mayi, ndeko na yo mobali makila moko alingi koya, yo obare avion ekokita te. Image yango ezali. Voilà, quelque part bokonzi esi esili, mais okobundisa ti lelo. Ozobundisa ti lelo, oza na bakuba obwakelaka kaka, oza kaka na ya koloba, oza kaka na ya koloba. Non, mwana moluba azali dupe te, azotala nyonso wana, mais résultat ekoya na nsima, yo koregretter. Oyo déjà boyibi ekoki, bomba yango, sala vie na yo na malembe, mais tika kobundisa ndenge bozobundisa moto oyo azali na pouvoir mpona lelo. Ata kala eyebaki tout sepe esiba okofuta. Alors ezalaki xor na femme moto basali analyse. Prochainement tokutana na bino na émission mosusu oyo ekolanda. Papa, pardon. Non. Excellence. Jacques, kota kota na kanga na excellence tika. Excellence, excellence. Nufubangele esprit wa bundumba wa mchana. Esprit mwena kuju mwena bana betu bonso wandikala mbandungu. Sans essai. Wewe mwena benjini beki ba benki kabele kusheba.